Congo Fort TV, chez Bibiche Mbombo. Abonnez-vous sur notre chaîne. Likez et commentez Congo Fort TV. Vous informer, c'est notre souci majeur. Congo Fort TV. Ah oui, c'est encore une fois Jojo Ntumba, la connexion du monde. Nazalaka wana mpona koinforme bino, nayebisaka bino toujours, ne zappez pas. Restez branchés, scotchés, cimentés sur 3W Congo Fort TV. Balobi Congo Fort TV nde makambu avec Jojo Ntumba, la connexion du monde. Et voilà, merci à vous tous d'être branchés, scotchés, cimentés. Naye lisusu, ebika nga nayaka kaka na makambo na ye lisusu, mpo biso tozala soki tomoni pene esali mpasi tellement mosala na biso ezala kolobela, tolobela nanu. Denise mama, nazo regretter makasi na bacomportement na baréaction ya basoi-disant bajournaliste, comportement na réaction ya soi-disant bajournaliste. Est ce que boyeba nanu définition ya journaliste? Soki boyeba yango te, ezala napesa bino définition ya journaliste. Journaliste, mot journaliste, boyebi yango? Denise, oza journaliste, ndenge ozolobaki oza journaliste de investigation, journaliste patata patata. Na journalisme, cours nini oyo etangisa yo que il faut ovandaka mutakala, ozwi photo en caleçon, babikini, ozwi oposte na télévision? Premièrement, tu n'as pas du respect. Oza na respect ya bainternaute na yo te, wana respect ya batéléspectateur na yo te, Denise. E nakodouter vraiment fort suite ya makambo ozosala. Ça ne reflète même pas ke okozala ata oye ozwa ata notion ya moke ya journalisme, parce que koyebisanga ke ovandi na Poto, mpo ya yo Poto ezalaka neti lola. Biso bato outa Poto, moi je vis, moi je vis, toi tu vis. Ovanda na Poto, tangelanga journaliste nini? Tangelanga journaliste belge, tangelanga journaliste français, tangelanga journaliste américain oyo asi atelema, avandi kaka, l'occasion de rien akangi, otie. Et puis c'est ta vie, on ne t'interdit pas. L'heure ozoposte, eza mpo bato basala nini? Mpo tolanda, no, mpo bato balanda, bapesa succès ozoluka wana, ozoluka déjà buzz. Je suis désolé, madame, si tu étais vraiment journaliste, tu peux pas te comporter comme cela. Nga conclusion nga nasali après avoir kolanda babiloko nango mpe kotala, bon, eza kaka que oza mpe kaka neti bana oyo bazoya mikolo na bainternet, oyo baoluka succès na internet. Okesani na bango te, parce que ozoluka nde succès, ozoluka buzz. Balukaka buzz mpe boye te. Il faut quand même koluka buzz. Bino bato booluka buzz, boluka buzz tout en sachant que boza mpe na bafamille, boza bamama ya bana, boza babelle famille ya bato, boza babelle sœur ya bato moko boye, boza na babelle famille. Et puis l'heure bozoluka buzz, buzz yango bozoluka yango epa banani? Epa bainternaute, epa batéléspectateur. Bozala quand même na respect na bango. Ozwi biloko na yo, badélire na yo oza nango, oposte, otie na YouTube, na réseaux sociaux, eza mpo bato bamona, non? C'est pour que les gens commentent. Et quand les gens peuvent commenter, chacun est libre de donner son point de vue par rapport à ce qu'il voit. Moto nyonso aza libre ya kopesa point de vue na ye par rapport ya makambo azomona, eloko oposte, par rapport à information opesi. Qu'est-ce que tu attendais? Na ba internautes, obanda kozela bato babetela yo maboko bien, bato bacommenter biloko nini na page oyo, na babiloko oyo osalaka wana, spécialement na eloko oyo opostaki wana? Obanda kozela bato bapeso bacommenter yo nini? "Bravo, tu es sexy", wana nzoto ya bien, n'importe quoi. Moto ya nzoto ya bien mpe, soki totali bien, aexposaka yango ndenge ozo expose yango wana te. Moto ya nzoto ya bien aexposaka yango te kobanda lelo ti lobi. Là, tu ne vas pas me contredire. Maintenant, chose grave, bazwi, babandi kocommenter. Bao babetelaki maboko, babeteli yo. Bao bakritikaki, bakritikaki. Neti ndenge na oloba boye, il y a les gens qui me critiquent, bafingaka biso, et puis moi j'accepte, j'assume, parce que na journalisme, soki mpena otangaki, mpena oleka na journalisme yango, oyekola journalisme yango, oleka, ozwa cours ya journalisme, toza na cours ya critique, Critique eza normal, mais toi, si on peut te critiquer par rapport ya badélire na, par rapport ya babiloko na oyo otie na internet. Denise, mwasi kitoko, comme tu te vas, comme tu te dis, je suis journaliste, je suis journaliste, je suis n'importe quoi. Azwa siko audace ya kobanda ofingela bato bamama na bango, basexe ya mama ya bango. Denise, yo oza na sexe. Denise, outa na sexe, mais quand même, il faut quand même avoir du respect, il faut quand même ozala na pudeur, il faut quand même respect ezala epa bainternaute. E comme sanga obandi ofinga bato, chose grave, na motema mabe ya Congolais, tu as pas même regardé, tu as commencé à insulter, ozofingela bato bamama na bango. Bino bato ya Est, yo okeseni na bato ya Est? Okeseni na bato ya Est te, okeseni na bato ya Est te, mpo bato ya Est wana baa bacongolais neti yo. Mungala aza Congolais, Muluba aza Congolais, Mundundu aza Congolais. Bino bato ya Est, bato ya Est, yo okeseni na bango? Na Est wana eza na bato ya mayele, na Est wana eza na bato kutu okotelema ata na bango te, okosala na bango face te. Ma chère, yango mosala yango bozosala yango ndenge nini vraiment? Yango nde question na otuna nanu. Place okozwa, soki okozwa ata chance ya kolanda nga, mpo nga nde naza boye ko nazoyebi biso, mpo bino bozala boye, soki bazosala bino baremarque, ekomi ke bato baluka succès na nsima na bino. Nga moko nanu komona nga succès, moi je parle te ya koluka babese na nsima bato. Bien, ozolinga natikala motakala mpo basala babe? Non, mosala tosali eza ke si tu fais bien ton travail, bato bakolanda succès wana ozala nango. Nga nayebi bajournaliste, quand on parle de journaliste, tomoni bagrande dame neti bachantal Kanyimbo. Chantal Kanyimbo ne s'est jamais permis ya kofilmer sexe na ye, kotia yango na YouTube, na internet, pour ke azwa buzz et puis se dire qu'elle est journaliste. Bacolette Chomba baza bajournaliste, non? Bawivine Moleka, je ne me trompe pas, Bamami na Masengo, ce sont les journalistes, non? Oyo mpena bazo se respecter. Yango mosala yango ya journalisme yango, yango bobebisi métier, bokomi okomisa yango ekomi neti lipa na nguba. Journalisme, journaliste, quatrième pouvoir ya pays, mais non, quand même, quand même, quand même, non, come on, c'est trop, non, c'est trop. Ou bien boyeba ata eloba ata Karine ayebi te soki oza chroniqueur, soki oza journaliste, soki oza nini. Boyeba ata kose distinguer, botika komibenga bajournaliste. Un journaliste respect, moto aza vraiment journaliste oyo atanga mpena norme journalistique, oyo mpena aza na déontologie, oyo mpena ayekoli, ayebaki: moi je ne peux pas faire ça. Il faut respecter, il faut borespectaka public, Ozwi caleçon na soutien, ozwi oposte, et puis tu te dis journaliste. Et puis l'heure opostaki wana, ezalaki mpo bato batala, baloba, non? Mais puis quoi encore? L'heure balobi, olakisi ndenge yo oza mwasi kitoko. Et puis yaya, avant mpe ya kobanda nanu kofinga bato, avant obanda nanu kofinga bato, il faut mitala nanu yo moko mpe nanu ti, il faut mitala bien. Mpo nga nde naza boye, soki naofinga motu, jamais nakozwa nalali na mbetu, nazwi drap wana oesquive. Yaya, tiaka belo na motu ya bien, tiaka belo na motu ya bien, ya bien, ya beta elamba ya bien, ya propre, ezala nanu propre ko. Ebongo otelemi, obandi koexpliquer bato, ofinga bango. Ma chère, obetisaki mabe, obeti mabe. Parce que quand vous faites ça, n'oublie pas, parce que ça se dit déjà, ezolobama déjà comme quoi que famille présidentielle. Lokola oza famille présidentielle, bato mosusu bakoma bachochette mpo oza famille présidentielle. Lokola oza famille présidentielle, bato mosusu baa na valeur te. C'est du n'importe quoi. Tolingi biloko wana te, toboyi tribalisme, parce que biloko bino bajournaliste na soi-disant bapoliticien wana bokomo kosemer biloko moko boye, bokomo ya na esprit ya tribalisme. Mobutu a lutté avec le tribalisme. Congo toyebaki lisusu makambo ya tribalisme te. Congo tokomaki tozolutter mpo tozala bomoko. Mais babiloko boye na bango oyo bozobanda oyo, bosala nango attention. Tout ça, boyebake bozolinga na manœuvre bogâcher vision ya président de la République. C'est honteux, shame on you. Mipesa mama, c'est honteux, shame on you. Et puis nakodouter 100. Okoyebisanga te koza journaliste mpe nakobelieve yo te, never. Kosaka bato, bozokosa bango, bosala babese, Toboyi, toboyi na biso. Bato Est baza bacongolais, baza bandeko na biso, bazokufa, bazosouffrir, balingi te souffrance wana. Toi, si tu as eu la chance ya kokende Poto, ya kovivre mieux, eza sujet te ya osemokaka na bato misusu, eza sujet te osemoke na bato misusu oyo bazwi to bien bao baa na pasi. Moto Est aza na droit, moto ya Bakongo aza na droit, moto ya Kasai aza na droit. Kongo eza ya biso nyonso. Toboyi bamessage oyo bokomoya nango ya kosemer bahaine na tribalisme. Et surtout bino bandeko na biso Baluba, Baluba, pardon, Baluba, boyeba nanu kosoutenir ndeko na bino aza na kati ya pouvoir, parce que le biloko bozobanda oyo eza mabe makasi. Ekomaka basali bongo mpo baa Baluba, mpo bandeko na bango baza na pouvoir. Baluba, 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 Baluba. Martin Fayulu kuna ye wana asa bandi déjà na Bapakistanais, bapangi, bapangi, bapangi. Donc bolingi vraiment bozongisa mpenza Congo na tribalisme, mais esimba te. Ma chère, tu as que l'intérêt na droit de s'excuser. Iludi World Business ezokata bango masasamba. Na bonne manière, tu ne peux pas même attendre 48 heures après avoir insulté les gens, après avoir fait du mal. Okosala 48 heures te sans pourtant s'excuser, sans pourtant présenter les excuses. Ou bien justice, il faut esala makambo oyo. Justice, il faut elandela makambo oyo. N'importe quoi, n'importe quoi. Zala yo. Tu es libre de faire tout ce que tu veux. Tu es libre ya kosala badélire na yo. Personne ne t'empêche. Mais sala badélire na yo ezala modernisé. Fais ça chez toi à la maison, dans ta chambre. Il ne faut pas publier ça na internet, qu'on publie yango te na réseaux sociaux. Parce que quand tu publies ça dans les réseaux sociaux, il faut s'attendre à la critique, il faut s'attendre à l'encouragement, il faut s'attendre à la félicitation. Mais quand il y a le critique, il faut assumer. Yeah. Quand il y a le critique, il faut assumer. Je suis désolé. Bozoyekisa biso soni, bino Baluba. Omoni, tunanga nini? Nga vraiment, soki mpena bachangeaka mpenza ekolo, walai, j'étais la première personne ya kochanger ekolo. So mpena bachangeaka mpena ekolo, j'étais vraiment la première personne ya kochanger ekolo, parce que non, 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 bino Baluba, vous nous faites la honte. Denise, tu nous as fait encore la honte, hein? Lufuisha bantu bundu, malu a bundu. En français on dit c'est honteux. Denise, shame on you. Va te faire voir. Tu penses que les téléspectateurs, tu penses que les internautes ont besoin de voir tout ce que tu fais là? On n'a pas besoin de voir mabele na yo, tes seins. On n'a pas besoin de voir ba caleçon na yo, ba sous-vêtements na yo. Ba internautes, ils n'ont pas besoin de ça. Franchement, je suis désolé. Si tu penses que ba internautes mitu esalaka baza na besoin nango, tu te trompes. Tu te trompes. Omoni bato bakolanda oyo bakolanda bino na bafutilité na bino, na basexe. Omoi bato moko boye ameli bato moko mitu esalaka bien te nde akozala derrière toi, mais moto azose respecter akotala yo te. Et puis biloko ozosala, ça ne t'honore pas. Je doute fort, nazodoute makasi ya okóma mpe boye. Moto este, bato este yango ozofinga bango. Soki atelemi boye mwasi, okute na kabelo bachinois oyo totelemisaka awa te, mpo chinois depuis etelema neti ngomba Goloko tekitaka te. Kokamwa bachinois te, elamba mpe. Congo Fort TV, chez Bibiche Mbombo. Abonnez-vous sur notre chaîne. Likez et commentez Congo Fort TV. Vous informer, c'est notre souci majeur. Congo Fort TV.